Bonjour, bonsoir. Nabatinyo Sobalinga ka Mama Doris Lema, la personnalité Fumunagaz. Ndeka na ibi sarabino, Mama Doris Nabino Lema, la personnalité femme au foyer, mère de 5 enfants très occupée. Yango tam sou bomona Mama Doris Lema ke ya zongi men, to sa toujours Nabino. Merci na babone na biso na fidélité, na patience pe na bolingo bozaka nango ya kozela ba émission ya Mama Doris Lema. Lelo li soloni to memeli bino. Na suis batu baoka ma baby Mama Doris na sasa ba senzi news de lobai to tanga ba komba batu me na ba emission na biso boye to tanga soki mutalingi wana ezali principe na biso depuis to banda ba emission ya la personnalité TV to ala kawana poto to leze ba famille ya batu te to sakana po na ko tia ba trouble na ba famille te to sakana po na ko déstabiliser batu te soki mutalobi Mama Doris tanga kombo na ngande ka to bandela to tanga mais soral bito tanga te biso bito sakana pona tanga te. En tout cas merci les gens la confiance na bato ne so bazali cha na connecté bato nyonso bazas coaché o bazo tala biso les gens na la personnalité TV li solo to yeli bino lelo et ça li solo ça li passi mais to ko ka to fanda na ngote photo yi sabino mama la biso abenga ki biso afin na mboka Angleterre azan la province ya Bristol. Mama na biso abengi ngabi Mama Doris Lema kombo na nga jetu. Na préféré tanga kombo na nga ponga na sa concerné mais kombo ya mutu oyo asa na problème na nga ko tanga te poto za ki ba mi to si to se séparer na biso. Mais na lingi ka kobeta li solo na nga poli solo na nga e porté mutu moko conseil oyo azo landa biso. Yango moninga lelo Mama Doris Lema na zui courage na bolingo na zara na ngo na babone na biso na bato balanda ka biso na bato to nga ko porter confiance pardon conseil yango to yera toujours na pona ko beta masolo Mama na biso jeto lobi mama na zaki na camarade na ngamoro to fandi na e des années soki na lobi to ko kabwana na e sa fait to saline 12 ans d'amitié to fandi na camarade na to mil makasi. To bandaki na ki amitié na biso ki to konde ki amitié ka yebandaka nde ki camaraderie bandaka to bandaki na ngo ki to ko makasi to fandi na ki camarade na biso to fandi na ki camarade na biso nde ka boyebi ne pote ko motambola nde ka makambo ezala ko boyebi lelo camarade na nga wana to koma ina mo ba problème amike mike nde ka ki amitié ezala ka boyebi. To koma ina ba problème amike mike nga na camarade nga ba problème amike mike soki na ba ba problème nga la bi Mama Doris Lema na koloba nyon sote me boye bi ba problème oye se pasara na ki amitié camarade nga wana azala ki atale loye na ndaku na nga wana sa ba exemple azo pesa nga lera azo yebisa nga masolo nai abia ko kota na ndaku na nga kuti ndaku na nga te biloko sika cerebro pe na me blanda kuna nga kitoko camarade nga kota na ndaku na nga même félicitations pamba apesa nga ite camarade nanga komone le loko moka sika na nzota moni make camarade na tozane poto yeba na ki presque tout moko mona jamal ba camarade nanga somi mengana sa kisona moni ba biloko ne mwe ya sika na sa yi toujours ko apprécier camarade nanga loko bien camarade nanga loko bien mais camarade nanga wana ya apprécier raté camarade nanga wana mama kama mike mike na obeta sa ki makamanda kuna nga na sa ko betelele to sa ki bien vraiment na ki amitié na biso tango to komko sa mo ba discussion mike mike makambu o ya nda kuna nga na sa ko betina koma ko kanga na libanda soko tunika camarade nanga azala ka munoko makasi Mama Doris di jamais vie azala ka munoko makasi o mono tunili ka monga na betela ko ndina ko libanda o te tango susu yo beta ka li solo pa batu mususu kanisa na batu yo betela. Mais nga mo conscience ezana nga ke mutunga na sola masolo ya esakara ye camarade nga nga na beta ka masolo ya betela nga te libanda na ko beta ba masolo ne na beta masolo ne libanda te mais yanga yi masolo nga na mobali nga masolo bana nga masolo bande ko nga nyoso camarade nga za isoto solo na ye nzoka ye pe na libanda za na ba pire ye akenda obeta masolo nga na rotuna ye kaka kaka ndengwana ote lem so beta kyo na place msusu so ba matange zali wone za ba exemple za rope sanga e potali sanga ba place wa mikem ki bazawo la ba problème ba matange zali o mona ye po sa camarade ne ke matange sa quelque part to kende ay sa camarade na ye to mona ya tambuli na matanga na sa kenda sa kenda camarade na tikala ki diba tango yo ke na matanga na ifse o yo pe sa kaka matanga na ino comité nzoka camarade wana ay bi sa ki lo ko mona matanga to tango yo retourne ay ote ngana bi ka ke yo ye bi na benga so combien de fois aura fonité. Donc, azala aka na ba raison. Ba ope se invitation fete ape sa nga kamara na nga. Ofa na na invitation, soko minika fete nge kwa mapembeni. Nda, ebi si ngona zana invitation na moro awe, ba pesa ki nge invitation, nge kwa fete, soko ape se ekala. Na lemba ki koko ma osale ba remarke, pona mwona yekomi kwa abutire, kwa mwema biso na ba discussion,
akenda kotonga makama ndaku nanga ekoma mais si ko nga sona bisi mobali na mbali nanga singa ka ki kamarade na bino oyo nga na osepela na ngote mobali nanga banda otele malanga mama Doris abande ko lobalanga ki amitié wana photo tika ngote stopé kamarade wana za malamu te kamarade osoma na makamba bien na miso mutu ya sobe tango kara mais yeyo yo apprécier ça kamarade ofanda na ete makama ndaku nozo so so bimsa ngoli manda ça kamarade ofanda na ete mais nga loko na saina bolingwa kamarade nanga mama Doris to continuer ka bon dadi azo lobane na ndaku mbali azo loba mais j'ai tout abi mama Doris na manda oyo kate et comme na ba mama mo boye mama Doris place mama na likambo eza mwana kamarade nanga na ya moi si jeune fille po quand même bana bakola ya kolisa nga pe na kolisa jeune fille na ye aboti ya moi si tant jeune fille na ye aboti mama wana benginga le mama j'ai tout eh jeune fille abota ki po ataza osa nenga mabe ba kamarade msuba za basala abatu mabe na linka boza na yo po ade tout yo bien Alimbo tika na tali nka bozala mais yesu ko po a détruire yo penza bien. Alobi mama Doris camarade na ngwana jetu et pardon mama jetu abi camarade na yoana pardon. Camarade na bengiye mwana boti abi ah ngape mwana boti na osande ni tika na lambela mwana mwa pondu na lambela mwana mwa nyama na tumba mwa fish mbisi ndeto ba poisson na sala mwa elubu mwa po na mwana puis na memele mwa kado ya mwana ya botaki. Na sali pe bilo kwa na sisi lo kwa mwana za rapa na yena kina sui kamarade na ngana toke itala mwana. Ndeka izalaka. Toke ipe, toko mplasa mwana na tiki pe bilo kwa ya kolia makamiso na tiki na zongi na ndako. Me, eloko nina yeko salama pre de ju. Kamarade na ngana yeko benganga. Ote, je tu, na komprendre teo bilo kwa memela ki mwana mwana lala ki biente li bumupasi wa memela ki en emergency. Eh, ba kamarade msubo ufandara na bangu. Abi mama Doris se salanga pasi to fana na e 12 ans to lamba na babiloko to liana babiloko to sala makambe belene ensemble na sala mwana moko mabete na sala eloko te kaka siko mwana lia biloko na ngali bumune sala pasi o pondo no memela ka mwana mwana la me je sia za bien te e salanga pasi mobali na ngata ngwaye na ebisi mobali na nga problème mobali na nga bite camarade za su camarade ofanda na ete fo botika na ki camarade fo ici là po les choses au bête et sa prise mon raison n'a bête et souka pour moutou à l'inga kayo à ta soin mon aime bien n'a conseillé moi n'a il aime soussouke à tes bilo comme maman ana joum soussouke et au liate ou bien sur le problème et sa canne n'a benga yo mais n'a pas tonalité yo et bissing à bengelio camarade dans sa camarade mou malamouté n'a pas la yoki mobile n'a n'a pas qui score n'a pas qu'on l'aime pas si quoi camarade n'a n'a par rapport à ma comportement et au avis à chaque fois pas n'a n'aille n'a comme qu'on n'a qu'on éviter et pour na comme comment na ke ah sur la continuer la camarade au peut-être na rosala bien tena camarade au peut-être toi au tout toi comme na problème rosala ya makasi ko leka au tozo leka na ngo donc na éviter ne pas dadi ya ibsa ngai j'ai tout pe afandi mais tant où j'ai tout mobile na sa na musala j'ai tout abi maman Doris na sa est toujours ko benga po moni et ça le quoi ngambo mo relatinga ke na lambeli mutu biloko siko mutu wana azo bela. Donc ça la inga bien tena comment ko benge ce qu'on a benge chaque fois onde ni mwana mon ba réponse mura mi kousé ko katela nga ba mangala bon camarade nanga na ya zaki na bato ebele oui ka bato ba saka saka na muto ba tebele nga sai pe muto ba tu vraiment mingité nzoka nde camarade nanga wana yim tonde ko sali nga na libanda na bato mususu azala ka camarade on sera moni oka na mutu oyibise ka tena kuta na kingande kingande ona eh nzoka saka bien gentil to sori bien ye camarade nanga wana omuna oyebisanga eh bato no kuta na ina bango nga na yebi bango koleka yo tala comportement na bango yalo baka mabe ya bato omuna kamarade nanga na yalo baka mabe ya bato mabe ya bato mama Doris nga na bomba ye mingi sona sai muta mabende na lobama kamu nyoso mabalo bapo na bato me ngai loko muteme saka sanduku na bomba na nga obimsa mabe na ete bato nyoso ya yeba lo baka mabe na bango pi bato lo ba mabe na ba solo la ne très bien nga sko na bando kamu sona moni bando sanga malili o kamarade ande nini boy ye bato nyoso bazara mabe me bato so moni bango bazala mabe ya finga kawana ba solo na bango mama Doris ona moni kama mwana sali bongo sali nga pasi na mwana jo mususu boy na fine na ndako na ndo tuna mwana na zo tuna ka santa mwana pona yeba pona ndo banga nga bina ki malika mbo malembo liye ke ba o salinga o isa de faso mwa ndo mwana nga nisa benga nga ndoki ke na sali mwana mabe kamarade na nga wana nzoka ndi a beti masolo na libanda pa batu nyo sona mwana jo mususu boy na fandi mama mora bengi ngai alo e che tu boni o sa bien e nga bite na sabe puto yeba na mama na niko tanga bakomba batute. Alors, j'ai tout. Est-ce que vous avez encore besoin de Kalibanda? Habitez, habitez, j'ai tout. N'est-ce pas un foyer baké? Ma cambesse, pantani, yolambile, mon camarade, bilo, recevez mon camarade, non, so Kalibumpa, si soyez indéni.
Maman Doris, c'est ça là, il a bien été, il a mis téléphone à Benga camarade. Il a dit, oh, il a sali, il a mis sa moutou, le quoi, il a sorcière, le quoi, il a mis ma béfona Benga. Il a Benga camarade, il a maman Doris, il a pèsé à tenter. Tout ça là, il a eu discussion pour la monnaie qui a sali réputation. Il a discussion, il a eu une bêtise, il a Benga, il a eu une bêtise, il a eu une. En tout cas, ça là qui passe, on a baité maman Doris, on a tanda kayo, on a tala kayo. Pesa si j'ai au conseil pour la bateau, yo, baso soit qui camaraderie, ba commission au loco le loco moussous. Ndeko zo landa maman Doris, il est mala personnalité. Ndeka na ebi sibino, o mesa na nango. Maman Doris, il est mala personnalité, pe a gaillard. Hein? Donc, bon mesa na nango balobi, donc, ba tout nyon sou baosa la ki camaraderie, boye baka moki le baby makas. Moi qui baby réseaux sociaux t'aimais comme ma casse ito que bah puisque fille alobi bah fanda balias il y a de cela 12 ans pardon maman oh maman j'ai tout bah fanda baliana il y a de cela 12 ans à ça là il m'a bêté mais tala li kambo linga beauté là il y a un maman au fanda banda ko bosso landanga bon fungo la raba porte anda ko namino na n'importe qui te bon fungo li a koti le lot au monde a batté belle bah comme ko le la passe na mité ma fungo la ki mutu mo porte anda ko neti na chambre na kota bi ma ibi kwenyoso le quoi maman j'ai toi le bi ba yeba na na camarade na yi au monde a mutu la ka yeba ki kwen anda ko na otanga ko bi mon dira ya ki ka po ko yeba na anda ko no zandenge ni tanga ko bi mon na mutu wana kaka. Ye kam ta okena libanda zo bomayo, ye ka zo kena libanda zo sasayo, ba te bele ba zui ba problem na vi, ba zui ba problem na bato te ba sa musika, ne po mutu wa sa musika na yo, a ebi problem o yo sa na ngote. Ba tu mingi ba ope sa watu pasi, ba sa ka bato ba zo sa poche ya mutu, ba honde ba ope sa watu pasi. Ta modele kome ni mama jetu, mama jetu abi mama Doris, mwa mwoso wate nga bengi nge sa kina pasi, nga me sa lanko lamba lamba. Na lamba na za so mutana matanga na ye, mutana feti na ye, na zara muta misala, mutana matanga na obe muta beli na kenda kotika mwa biloko na nga mama na so kisangalo bike na biloko kenda kotike na bato lamba kawana batu bazo lobe na nga fuba keba po yo tseli mwana muninga so ki biloko mabe na kati ye, ya biloko lia umemela ki ye. Boli mbisanga. Et ça li passe. Ya on a opé ça va tout conseil. Ba to ba za la rapé bilamba lamba to bo ite o ki ka matanga za ki intel ya muninga fo o ye bana muninga la bo ça ba vrai vrai ou bien bo ça ba faux faux. Il faut te mettre ko ye bana. Soko o ça ba vrai vrai ndo ye ba ko me mabilo ko ba tu mingi lelo ba so ba problème. O subi lo ka o lamba so me la mutu. Mutu mo ku tu bo me sana même pas. O ki ka problème a mutu yo wana o lambi biloko so me ma pa mutu. Mama to sana vitid ke mutu wana lelo to ki maba problem. Surtout ba to ba benga maka o nga makila mabe to ki maba problem. Ponde nge za wana so ki lelo. O ke tiki la mutu biloko lobi mutu wana kose leo li kamde wa kuse li mama na biso jetu. O koma sali toute ta vie. Donc yango na so benga bambe ya mno ba se na so beta ba sete na di kambango. O ke tala mutu so osana mwa 20, osana mwa 30. Sa depa en relation na mno nge zali. 40, 50, osana problem. Eh? Mama zwa so mama yi, so mba ji. Toti ka bilamba lamba ta mama je tunda memi ngambo balobi na bilamba lamba ne wana alambaka donc a aussi la batu biloko mabe na biloko donc ina bino batu boso landa ngaboke bana ba camarade mingi ba porter batu suya malamu na ba vite lelo mokile komi moto pela batu balingi suko tiki na batu tante il faut ye banane zo fanda ne nane zo lene nane zo sore nane zo partager makambo moninga malamu za mobali nona bana na ndaku lelo moninga malamu ekoma pasi pozo wa vrai vrai batu mingi bakomi ba faux faux donc au moins na mutu boyo solane mutu bolia kanaye mutu bosane na makambe bele o bo partager ani on se même mukola ko bali kambo no comprendre te ke saye et puis mingi mingi batu ba yana ba vie ya batu ba yaka presser na vie ya batu au moins ka koti na ndaku no lokwa likamu susu surtout batu faut faire très attention na bato ndengwana donc ça passe ça ma na likambo kuta na mama biso chez tout en tout cas conseil kana opé sabino ngana photo ke bana ba camarade to ke bana ba camarade to ke bana ko kababilo ko lia to ke bana bi ko lia lia ko kababilo ko lia po e ko memela yo ngambo kabina mutema mala mu melobe ko landa yo ke ba pe na mutu ela ko ma solo yo pe to to tele me auto beta sete mutu mo ela ko ma solo ka ya batu soka sa ka camarade na yo sala attention mutu ela ya kana ma solo lobi kuna esala ki boye bina Bristol esala ki boye na Croydon esala ki yeba parte sur makambe sa esala ele kaya yeba kale mila kayo sala attention et puis na batu oyo ba yaka ko tonga ka batu mutu wana yeba ka batu batu mabe mutu wana saka mutu mabe mutu wana saka mutu mabe mais soko moni na batu na bazo solo la kitoko sala déjà attention ba déjà mutu oyo wana ila ko masolo aza element dangereuse soka sa mwana mobali aza element dangereux.
Je pense que si on a un peu de temps, on a un peu de temps. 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 Il y a une photo qui est ma camarade. Ma camarade, mingi va tout baza sali, lelo. L'aime sur le camboana ebita salapete. Mais a commis sali pour la nini, pour la camarade moroboye, ou a tia qui pembe nilae. Ta modèle comme une maman, soit j'ai tout en tout cas, et sali passe, et sali mawa. Mais fallait qu'à te porter conseil à biso, pour te pèse à vino ou l'andar biso na bandako. En tout cas, merci mingi, na batunion so balanda ki biso. Ezaki ya bino mama Doris Lema batu nyonso bazana masolo balimba benga biso toza wana toujours pona recevoir masolo na bino boza batu bo benga biso po bo sa biso ba jeu d'attraper mais boza batu bo benga biso po sa so ba histoire vraie o biso to robeta to reporter conseil na bandeko balanda biso merci na balbina MBC bazabakana moi si ya John mon général John Kimbambu merci encore balbi mo senzi na Versace Giselle Katimer doublé Prince Gicle, oui, na bébé Wawa. Donc, tu es vraiment. Malobi, Jean-Jacques Douémé, première dame Lydie Douémé, tu es un peu plus jeune, tu es un blouson, Hercule Banvoitou. Malobi, tu es un kitoko, Hercule Banvoitou, tu es un peu blouson. Benga, maman Doris, tu es un numéro ya grand prêtre, Hercule Banvoitou, pardon, ba blouson, babi et tout ça. Wana nazo mona lisusu ndeka na bibo mesana nango père de 5 enfants Lema hein balobi yende makambo donc merci na bino sona Pascal image ya sa so bilili kitoko na batu nyonso balinga ka mama Doris Lema la personnalité wana tokuta ni prochainement mais bobo sana te balobi le 18 avril next year tozo ya soirée na biso ya babose ko ya nzamba bate la biso na santé kitoko nzamba bomba biso toza la malamu tokutani prochainement na édition mususu bye bye.